Shalom, shalom, libota na nzambe, pe bienvenue na chaîne na biso. Na kati ya chaîne oyo tozali ko apprendre comment chercher les choses d'en haut. Par exemple, ozoluka l'amour de Dieu, la joie de Dieu, la paix de Dieu, la volonté de Dieu, la fidélité de Dieu. Chaîne oyo ezali pona yo. Thème na biso ya lelo oyo tozolobela. Pourquoi nous devons fuir l'impudicité? Oyoki yango bien. Pona nini nzamba alobi to kata mbangu. Alobi kutu te ke to invoquer kombo na ye impudicité ekokende. Alobi te to invoquer makila ya Jésus-Christ impudicité ekokende. Mais nzamba azoloba na biso to pakata mbangu, to kinda mbangu soki tomoni impudicité. Lelo na ko partager na bino ba cause oyo nzambe azoloba na biso to pakata mbangu na impudicité. Na kotanga Bible na ngai namoni ke eza na bato ebele bazala détruit à cause ya impudicité. Tozomona Samson, nzambe aponaki ye po azala juge ya Israël et pe a délivrer bana Israël contre ba Philistins. Impudicité esalaki ke Samson a perdre autorité oyo nzambe apesaki ye, puissance oyo nzambe apesaki ye. Tozomona pe lisusu roi David. Roi David azalaki roi oyo peuple ebele ezalaki kobanga, mais à cause ya impudicité ake kokouche na mwasi ya soda na ye, kufa ekotaki na kati ya ndako, souffrance ekotaki na ndako. David apedaki mwana na ye Amnon, David baviolaki mwana na ye Tamar, David akimaki trône liboso ya mwana na ye oyo atiaki na mokili à cause ya impudicité. Pour comprendre sujet oyo malamu, to définir nanu mot impudicité. Mot impudicité ezolakisa nini? Mot impudicité ezali rapport sexuel sans la volonté de Dieu. Okoki kosala impudicité na fornication, okoki kosala impudicité na pornographie, okoki kosala impudicité na adultère. Impudicité ezali kosala rapport oyo nzambe azali koprouver yango te. Tango yo ozosala rapport sexuel na masturbation, ce sont les esprits impurs oyo ezoya kati na yo, oyo ezokota en contact na yo sur le plan sexuel. Ozosala rapport sexuel na ba esprit impur. Nzambe azali contre eloko oyo ozali kopratiquer, parce que nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit. Pornographie ezofongola porte na ba puissance ya monde des ténèbres. Na yaka bato ebele balobaka ke Abraham azalaki na basi mibale, Jacob azalaki na basi 4, David azalaki na basi 500 et Salomon azalaki na basi 1000. Mais toyoka na réponse ya Nzambe tango bana Israël balongwe na Égypte eke bazokende na terre promise. Nzambe alobaki na bango nini? Nzambe alobaki na bango ki boko commettre adultère te. Pourquoi nzambe alobaki na bana Israël ba commettre adultère te? Ezali ba porte oyo diable afongolaka po détruire bana nzambe. Ezali ba porte oyo diable afongolaka po voler ba biloko oyo nzambe apesa bana nzambe. Ezali ba porte oyo diable afongolaka po détruire destinée ya bana nzambe. Ya mwana nzambe apouvaka impudicité te. Abraham azwaki mwasi ya mibale ezalaki volonté ya Sarah, mais ezalaki volonté na ye te. Soki toyei komona pe Jacob oyo azalaki na basi 4, est-ce que ezalaki volonté ya Jacob akoma na basi 4? Non, mwasi ya liboso oyo Jacob azwaki ezalaki désir na ye te, ezalaki volonté na ye te, mais ezalaki volonté ya oncle na ye. Mwasi ya misato ezalaki volonté na ye te, mais ezalaki ya volonté ya mwasi na ye oyo alingaki mingi. Et mwasi ya 4e ezalaki pe volonté na ye te, ezalaki volonté ya mwasi ya mibale. Et roi David azalaki na 500 femmes, ezalaki volonté ya Nzambe te, parce que Nzambe alobaki na maloba na ye ke ba
bazala na basi ebele te. Nakolukela bino verset biblique wana nakotiela bino yango après bokende kotanga yango na ndako. Nzambe abisaki bana Israel ke bakoki kozala na basi ebele te. Mais David azalaki na basi ebele. C'est que David adesobéissaki na maloba na Nzambe. Soki David adesobéissaki na maloba na Nzambe, mpe oza na posa odesobéir na maloba na Nzambe. Na kotanga Bible na ngai nazomona eza na verset moko te oyo ezali koprouve masturbation, oyo ezali koprouve pornographie, oyo ezali koprouve adultère, oyo ezali koprouve fornication. Eza te. Seke eza te ezali péché. Biso bana na Nzambe il faut tokima yango. Impudicité ezali vraiment porte oyo diable autilisaka pour ala kohabiter na yo. Il faut yo fermer porte ya impudicité parce que diable azala lisusu na accès na kati na bomoi na yo te. Acte sexuel ezali alliance. Mwasi aperdaka virginité na ye, mobali pe aperdaka chasteté na ye. En d'autres termes, tokoki koloba ke mwasi apesaka makasi na ye epai ya mobali, mobali pe apesaka makasi na ye epai ya mwasi. Tango yo ozo perdre virginité na yo, ozo ligue force na yo epai ya mobali. Mobali pe tango azo perdre chasteté na ye, azo livrer force na ye epai ya mwasi. Ce n'est pas pour rien que na premier acte sexuel makila ebimaka. Ezalaka alliance entre mwasi na mobali. Makila eko scellé alliance oyo bino bosali bino mibale. Parce que monde oyo egouvenaka na ba alliance. J'aimerais que totanga livre ya Proverbe 5 verset 7 à 11. Penza boko comprendre importance ya kokima impudicité. Parce que soki ozo pratiquer impudicité, ozo livrer bomoi na yo epai ya mutu oyo yo oyebi te. Maintenant, mes fils, écoutez-moi et ne vous écartez pas des paroles de ma bouche. Toi du chemin qui conduit chez elle, cela veut dire l'impudicité. Et ne t'approche pas de la porte de sa maison. Qui musika ya ndako ya impudicité. De peur que tu livres ta vigueur à d'autres. C'est que na impudicité, tango yo ozo pratiquer yango, ozo livrer vigueur na yo na bato mosusu. Yango Nzambe azoloba na yo ke impudicité ezali malamu te, il faut yo kima yango. Mutu oyo ke kosane acte sexuel, est-ce que spirituellement oyebi ye, oyebi famille na ye, oyebi ba alliance bazana yango, oyebi ba hôtel bazana yango, oyebi ba puissance maléfique oyo bautilisaka, oyebi te. Okokende ko livrer makasi na yo, bonheur na yo epai na bango. De peur que tu livres ta vigueur à d'autres, tes années à un homme cruel. Lelo tozomona bato ebele, baane na bango balivre yango na bato mosusu. Osalaka mosala oprofitaka na yango te, okende libala oprofitaka na yango te, bana ozobota ozoprofite na bango te, parce que olivra vigueur na yo na bato mosusu, e bato mosusu wana bazovivre na bonheur oyo Nzambe apesa yo. Tes années à un homme cruel. Okoki kopesa virginité na yo na homme oyo azali cruel. Cela veut dire un homme animal oyo ayebi Nzambe te, oyo aza na kati ya balien, oyo aza na kati ya baalliance, oyo aza na kati ya botel. Okoki mipesa nzoto na yo na mobali wana, okoki mipesa nzoto na yo na mwasi wana, bokabwana pe deja vigueur na yo osi okabela ye. Akozala pe ye moko aza na ye innocent, ye moko na mibali ya butu, ye moko basi ya butu, ayeke fona luka délivrance, ayeki nanu Nzambe
peut-être tant koyeba nzambe akokoma koluka délivrance azala délivre mibala butu azala délivre na basi ya butu par exemple bapesa ye molimo na chômage bapesa ye molimo na célibat ye moko miyebaka te moto ya bongo ozokende kokushe na ye moto ya bongo ozokende kotika vigérité na yo epa na ye me bato oyo basali ye ke azala chômeur yokanisi bakotika yo bato oyo basali ke atanga klasi te yokanisi bakotika yo soki kolo bilanga badepouye ye bakomisa ye esclave bakomisa ye chômeur yokanisi yo oyo kokota na bilanga bato oyo yo pesi mbongo te bakotika yo yo moko okekomi komipesa na cruel. Proverbe 5, verset 10. De peur que des étrangers ne se rassasient de ton bien et du produit de ton travail dans la maison d'autrui. De peur que, yoko pesa, bon mengo, nzamba pesa yo, richesse oyo pesa yo, na mutu mususu. Et Bible ezoloba nini, batu mususu nde bakomi kolia travail na yo, batu mususu nde bakomi kolia esengo na yo. Okende libala yango eza kimia te, otika bomengo na yo quelque part. Okende libala ozokoka kobota te, otika bana na yo quelque part. Verset 11. De peur que tu gémisses près de ta faim, quand ta chair et ton corps sera consumé. Yo sala eloko wana ya 10 ans, yo sala eloko wana ya 15 ans, mais corps na yo ezali ko se consumer parce que ezali na ba homme méchant azali na bénédiction oyo nzambe apesa yo, yo moko okenda kolivre yango epai na bango. Yango nzambe azoloba na biso fuyez l'impudicité parce que soki tokimi impudicité te tozokende kolivre ba bénédiction oyo nzambe apesa biso na bato oyo bazali méchant, tozali kokende kolivre destiné na biso na bato oyo bazali cruel. Oki kokushe na mutu oyo epa na bango baza na lien ya célibat. Il faut oyeba ke acte sexuel ezalaka makila. Yo ozopesa mobali makila e mobali azopesa yo makila. Preuve en est, soki mutu aza contaminé na sida, okomona ke ntango bakosala test ya makila, bakosala mwasi bamoni na makila na ye aza na sida, bakosala mobali bamoni mpe na makila mobali eza na sida. Azwi yango wapi? Azwi yango na acte sexuel, na rapport sexuel, na orgasme ya mwasi, na orgasme ya mobali eliberaka asemence ya makila. Siko par exemple, mutu oyo ozokende kokushe na ye, na makila na bango, baza na lien ya célibat. Tango bino bosangisi na ye nzoto, yeba ke lien ya célibat ekoti yo, même si epa na bino bozalaki na yango te, mais dès que yo ke kosangisa nzoto na mutu wana epa na bango baza na lien ya célibat, lien wana ekomi ko appartenir na yo parce que boke kosala alliance na bango. Alliance ezali accord ya bato mibale, c'est que yo pesi accord ke naza na posa ngai pe nakoma na ba lien ya célibat parce que bosangisi nzoto bokomi eloko moko, bosangisi makila bokomi makila moko. Ozokushe na mutu oyo epa na bango baza na lien ya stérilité, mais pa na bino boza na lien ya stérilité te. Ntango bino ozokushe na ye bosali accord, c'est que yo pesi accord ke a partir ya lelo nzoto na ngai pe nakomi stérile parce que epa na bango bazaka na lien ya stérilité. Mutu mosusu pe epa na bango baza na lien ya pauvreté, epa na bango babongaka te, epa na bango baloba ke pauvreté nde pauvreté, epa na bango richesse ezalaka te, epa na bango élévation ezalaka te, epa na bango joie ezalaka te. Yo ke kokushe na mutu modèle wana, c'est que okoti na alliance ya pauvreté na bango. Yango na Bible ezoloba na biso na livre ya Proverbe ke kokinde na nzela wana te ya femme étrangère parce que ozokende kolivre vigueur na yo. Ye aza na makila ya stérilité, ye aza na makila ya pauvreté, ye aza na makila ya célibat. Soki yo bali mwasi na yo
azali vierge, mobali na yo azali chaste, bokokutana na ba problème ebele na kati ya couple te. Mais soki mobali nde asa yeba basi, yo mpo so yeba mibali, boza na kati ya ba problème wana. Mutu mosusu pe okozala babali yo vierge, mais ba pornographie obandeli na kotala, ba masturbation obandaki na kotala. Tu as les démons, même si tu es vierge, tu as les démons. Il faut passer par la délivrance, il faut chercher la face de Dieu pour que ces choses puissent vous quitter. Si vous ne demandez pas la miséricorde de Dieu, votre couple est à douleur, souffrance, amour exalté, trouble, likola trouble. Parce que na kati ya couple na bino ezali na troisième personne, ezali na ba quatrième personne, ezali na ba cinquième personne. Eloko moko, mais na kati ya couple na bino boza 5 personnes, boza 6 personnes, boza 10 personnes. Physiquement boza mibale, mais spirituellement bokozala boza 10, boza 15, boza 20. Maintenant ndako ya 20 personnes bokovivre ndenge nini, bokozala na esengo na kati ya libala na bino ndenge nini. Yango Nzambe azoloba na biso tokima impudicité ezali malamu te. Nzambe apardonnaka péché oyo biso tosalaka. Soki nasali péché eke na ye na avoué apardonnaka. Parce que la parole de Dieu dit, vous confessez vos péchés, je suis juste et fidèle pour vous pardonner et pour vous purifier. Mais conséquence ya péché yo ndo vivre yango. Pour il faut passer par des prières, par des jeûnes, par des méditations. Faut le processus, il y a délivrance. Nzamba sa pardonner yo na acte yo salaki. Mais les gens yo kotisi na kati ya nzoto na yo, il faut benga na bango. Les gens na baza ba puissance plus fort que toi. Nzamba lobi, ces genres de démons, ils sortent par des jeûnes et par des prières. Démons kotisa na nzoto na impudicité, oza na posa ba prière, oza na posa ba jeûne, oza na posa ba méditation. Po bango ba kite yo. Ko commettre impudicité, Nzambe ako pardonner yo. Mais conséquence ya impudicité, ezali les esprits impurs qui viennent habiter avec toi, qui viennent te diriger. Ozana mwasi oyo bibli, omona ke libanda zala kitoko, depuis ko disela na ndako. Okoma mona yo lokola elima, ba demo baza kati na yo, ba komisi elongi ya mwasi lokola likaku, ba komisi elongi ya mwasi lokola nyama. Deke yo moni ye ozo sepela na ye lisusu te. Pona nini bademo eza kati na yo bazo tourmente yo, balingi libala wana te, ba mari de nuit oyo kotisa, ba femme de nuit oyo kotisa, bakomi ko troubler libala na yo. Oyo mwasa koloba ozo sepela na yango te, oyo mobala koloba ozo sepela na yango te. Pona nini? Parce que ba esprit pur wana baza kati na yo. Yango Nzambe azo ko interdire biso to passer na acte d'impudicité. IST ezalaka infection sexuellement transmissible. Sur le plan spirituel, ezapena IST, ezolakisa nini? Impureté sexuellement transmissible. Oui. Mutu akokosala no rapport sexuel a transmettre yo impureté. Akoko transmettre yo esprit ya ivrognerie. Akoko transmettre yo esprit ya jalousie. Akoko transmettre yo esprit ya envie. Okoma bilula lula. Ozalaki na esprit wana te. Okoma na esprit ya kolula lula bato. Eleka wapi? Na acte sexuel. Na acte sexuel, bakoko transmettre yo esprit ya stupidité. Oyo ozalaki na esprit ya kanda kanda te. Mokoma kanda kanda. So moto alobi no likambo boye, ozo silika. Ata moto alobi no likambo bien, ozo silika. Kanda yo, tango yo bandaki kokola, ozalaki na yango te. Oke ko ramasser esprit ya kanda na wapi? Na impudicité ndoki ko ramasser yango. Ozaka na esprit ya lokuta ti. Mokoma kokomesa ko moto azo respirer. Esprit ya lokuta wana o ramasser yango wapi? Ba transmeta yo babiloko oyo ezali ya Nzambe te. Ba transmeta yo hypocrisie. Ba transmeta yo molimo ya mbongo. Yo ozalaki na cupidité te. Mokoma na lokoso ya mbongo ozwa yango wapi?
epa na bino bozana lokoso ya mbongo te, me okoma lokoso ya mbongo, ozana mibali ebele mpona ozwa mbongo, lokoso wana ewuta yo wapi? Na ba rapport sexuel. Voilà ba cause oyo Nzambe azoloba na biso tokima impudicité, parce que impudicité ekomemela yo célibat, impudicité ekomemela yo stérilité, impudicité ekomemela yo chômage, impudicité ekomemela yo maladie, impudicité ekomemela yo ba problème na kati ya couple na yo, impudicité ekomemela yo ba problème na mosala na yo, baninga bavansaka yo avansaka te, ekozala frustré mpona nini? Impudicité. Yango Nzambe azoloba na biso t'offrir impudicité. Nzambe apambola bino. Tomonani na video oyo ezoya ya mbala ya nsima. Bosabone na kati ya chaîne oyo. Makambo ya koloba eza ebele. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Portez-vous bien. Bye bye.